ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Ma qualification n'yosoya mabe, la Congo nanga, la équipe a été au zéro. Bonjour, bonsoir. Avant qu'on bande émission na biso to pesaka merci na Seigneur kolala kolamka. Eza habitude te zakaka ngolu ya Nzambe, okoti o like, okoti o commenter, okoti o partager émission ce qui est la première fois que vous apete partager pour s'abonner s'il vous plaît pour recevoir encore émission espère bien à tolobaka tout sauf rien bokota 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 benga papa benga mwana ngonge belemi. J'espère bozo mona miniature wana très bien. Miniature wana eza maman Olive, miniature wana eza baby Donja, miniature wana eza Sila Bisal Belle Vie TV. Bangonde tozo lobela na mukolo alelo. J'espère bozo mona ba minya ba ba émission et circulé par ci par là pour na baby. Baby abeli liboma, baby abeli te, baby akotinda ku baby azabo e mutu na mutu alobi selon yi. Eza cuisine Yaniki TV na memel bino ba recherche. Na memel bino be émission ndenge carte ça la kaneli bino ba vrai vrai bande ko na bokota bolanda. J'espère bon moni nestré maman Olive ndenge azo répondre malobanyo tout bozo lobaki pakate zéro. Maman Olive aza maman moko aza très sage et ko répondre ba tout nyonso ba koni maman ba koni papa na sagesse o aza na opunzembo o azo lobeza message mobimba maman Olive azo pesa 100% kota la maman Olive ndenge aidaka ba toa théâtre na biso ba comédien na biso ba terre ba actrice ba toa maboke na biso to bengaka te aza mama moko ya ko félicité to moni mama Olive akenda na bango partout aliaka na bango amelaka na bango alalaka na bango aidaka bango aidaka bango vraiment biso nyo tout to monaka mama Olive aza mama moko aza mama d'amour na ebisaka bino aza mama mute mama lamu pe mama oya tonda vraiment na bolingo akoide batu na biso ya théâtre parce que bazaka na ba producteur te ba productrice te yango mama Olive abi
na soutenir bandeko na nga o bazo sala pe musala ya kitoko na kati ya communauté na biso. Kaka bino moko, bino na bino bato ya théâtre, toyebite soki ezalaka nini. Kibongai, mtu nyota lini kibongai. Bino na bino ba complexe, bino na bino kuna ba jalousie, bino na bino makamuna makambo. Maman Olive ayo kaka nyonso pa mouna kabe emisyon nyonso. Maman Olive abi non na otambu na ba na ya basi na mi bal fona pe sarabango conseil parce que batwe ba zotu na maman mouna makambo ele kakate maman batwe ba koma katanga ka mouna ka. Maman Olive abi ngisa ki bango nyonso batwa teatre na biso. Ebi sa ki bango boe, anga na bengi si binu, na zana posa boza na pe, na zana posa ya division te, paske toza mama moko papa moko biso nyo toza ba kongole kongole, zelo ko bozo bomana, bo ebi sa nga mama muto, ebi sa ki e azate, o biso nyo to toza na problem te, telma ba ze bele, na roki ko tia bango nyon stute, ango bomo na tie sila bisal, na tie bel, bel VTV, na tie baby parce que baby azo bela tozo lo bela ba sije e bele bo kanga bien. S'il vous plaît bande ko nga bolaki. Ebi ke maman Olive aza vraiment maman o ya eda bango ya 100% o atonda na mutema malamu. Soki lelo bomoni maman Olive akomi koloba boye parce que maman Olive aza mutu. Nebi sarabino aza mutu. Moni mutu mswa zana ayoka kayoka kayoka kamela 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 koma ape na maman mube mutema pe ekale boyi. Bino bande ko nga boki ko imagine maman Olive ndenga za bongo. Na makambu oto zo mona. Ya mira ye sa tile lo switch te. Aza mama ju vraiment decision. Paske boyo karate ete ya bino. Maman Olive, atele mi boka decision maman Olive. Atali a, baby donza. Na ebi très bien. Na lia na ye na uta musika na mwana oyo. Me na nivo o baby akomi liboma. Na nivo o baby akomi boye. Non, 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 ce n'est pas possible. Maman Olive, tant que maman Olive azwa na ye decision. Me azaka mama. Na ye bisabino, mama lemba ba na ye te. Alo kwa njoko, alemba mi na ye te, alemba kate. Maman Olive yana zo kene mbangu mbangu. Akepa ba baby koluka baby. Ame ma baby na hôpital. Paske tan baby na moma oto oloba. Baby abeli liboma, baby abeli te, baby abeli. Eza confusion. Maman Olive aza mama moko aza tre sage. Maman Olive akepa ba baby. Ake na ba chauffeur na ye. Ake koluka baby. Ame mena na hôpital. Ba kene non na na hôpital yo na poma tete wana hôpital na bato mitu batala na baby to bona biso te prière a prière kama comme sus eza spirituel nebi sarabino tout le temps bandeko na foko zo makam na décence to bote eza spirituel soki eza spirituel e si la kaka na spiritualité mena minute oyo e si la fo ba kene na hôpital fo ba tala baby mutu soki mutu a baby eza bien en a telema na hôpital a telema ya ngwana vraiment merci de kunanga na hôpital a telema soki ba tali baby mutu ba monique te baby mutu ne eza bien akobima. Soki ba monike baby mutu na eza na ba problem, mama di mama akozwa ye susu na charge. Paske baby aza mwana oyo, memi papa na biso ye moko president Kabila alinga ke ye mingi bande konanga j'espère. Bon mona ki ba foto ndenge ba kanga na papa alinga ke ye mingi. E loko vraiment eke ko touche maman Olive. Maman Olive abina zwa ka decision. Mena oyo na zo kokate paske aza mwana. O na mesana na ye. O na mesana bino nyonso. Mena ka oyo eza ka ya intervention. Na ka o eza urgence bandeko na eza urgence fo maman Olive vraiment a sale loko azo sala pona baby bandeko na ngai na moment oyo toki ko suite toki ko loba mabete to suite muninga mabe non na moment o biso nyon tout olinga ka bato a théâtre na biso ba star na biso to prier pona baby balobi union fait la force famille baby bazo singa soutien balobi to prier pona baby ba kende nina na hôpital, ba yeba nan réponse ba kopesa eza nini.
À partir de la réponse, wana ba kwa koye ba ke, so ki eza mon limo, ou bien so ki eza kaka moutou, azwa nan ba traitsma, azwa nan mikola ko sala ba théâtre te, parce que moutou e pema, bande konanga ba sakana kana moutou te. Nyon se zan na moutou. Au moins na moutou, oko zan nan oza ba raison, moza ba souci, o raison nan non le ki saka. Oza ma kamuso o raison na ke, bo sanon na se kanan zan nan nga bien. Moutou anan mou mou na kam kamou e bele vande bisoni an tou na moutou. A bomba, bomba, bomba. Ere ke kwe iso o ti kala konzimate. Bande kon nga to priye pou na bebi. To priye pou na bebi na moma ou eza moma te to ganga bebi e, boye, non, to bon na biso te. Baba star to lobe la bango. Mena li kambo fo to priye. Mem bel vi ye moko a zo li la. Bel vi ti fa zo li la bande kou na nga. Bel vi a lobi pourquoi kaka ngayi, nini e zo landa ngayi. Paske bebi a joa ne pe pa si la bisal. Me tro a joa pa bel vi ti vi. Kota la pa Belvi TV e kusenga ke Belvi fo luka na onzambe. Eh, Belvi vrema, fo luka na onzambe vrema, fo luka onzambe. Kota la makambo yo ezo koma na bandeko na yo. O jwa ka ming na bango. O baba saka implis pe na musala na yo. O epe saka inyo fe la force. Eza pe bien fo luka na onzambe. Eh? Paser de la fwa loba ki bo lela ki ta makambo to zo mona. Setien bagar nan hôpital, men lelo setien bagar a biki. Epe la nan makala, lelo aza libere. Eza bien. Kota la susu bweto, lali to la mou ki ka nan mwa o, na ba ne o yo. E komi susu bebi liboma. Foko mi tuna. Foko mi tuna. Paske baza bato ba travaya kana on. Biso to zato yo ka pas, paske azan de kona biso a mwa si. E sa la pas si, paske azan fer na biso. Eh, na moment sa moment division te. Na moment oyo, baby aza anvi. Fobo lukana un traitement. Denge mama di mama jwi solution. Fobo lukana un traitement. Denge mamo olivye mou kwa zoloba. Paske ma kambo yo bel vi. Fotou nan an nzambe. Fobo lukana un nzambe. Fobo lukana un pe kimia bino na bino. Ma kambo ete ya nan bino. Kibo lendo, kibo ngayi. Ezo mema bino wapi. Bozo kende wapi. Bozo lala, bozo la mkabatu bazo kufa. Bozo lala, bozo la mkabatu bazo bela. Baby, to mona ki azaki bien. Na minto bebe komi moutou, li boma, li kolo. Bo ya kata bina, ba kata ba singa kura. Bande kona nga malgre mon limo. Men na nivou te. To luka nzambi. Belvi luka nzambi. Luka nzambi na batu na yo. Kaka ndenge bo pasteur de la fwa lobaki. Absence a pasteur de la fwa na SB. Na li famille di bota, eza jete bande konanga. Eze lo remonte to lo bakete, eza ngon normal. Te, amusala nzambe, abak sa ke implis. Pe era tiye ma bolongone asa lela ki, fwete ya bino, konsyans na bino e la muka. Konsyans na bino e la muka, to okende wapi to komi wapi, bota la lelonde ma bezo landana. Ma be komi ma kasi na ngambu na bino, zalaka na ngome baki sa mili sou, please. Belvi bo la muka. Belvi makambo ezo leka na kana yo eza normal te. Kota la bo eto bon na bisote moutou nyo to a belaka. Me mitou na pe yo mouko bande ko na travaya na bango. Pourquoi kaka boe? Pourquoi kaka boe? Bijou la reine kuna na hôpital. Makile zo kata na te. Bijou la reine kuna. Makambu na makambu. Bande kuna nga. Maka msu so to yina ngo. To akato pe sabino pe konsey. To akato se monke na minote metu. Eto pe sabino pe konsey. Konsyans na bino e sala. Bozo nga batu. Kota la nan bebi nde ba oke nye nan hôpital. To so se la rezilta o ba ko pe sabiso. So ki ba la ki si rezilta ke mamo liv ndenge ba ke na telema. Na hôpital a telema. Réponse yo ko bima. So ki eza nan ngo bongo te jesu aloué. So ki pe za bongo ba tratme ke zwama. Bebe a koko ma bien. Mena lingi na balanse bo landa nanu. Mama lo pangu ya bebi. Bo yo kape ba fami ya bebi. Ndenge ba omo ba ye kolo ba. Eh, fami ya bebi ba ye. Nazo chila bino nanu fami ya bebi. Bo yo kanon fami ya bebi. Ndenge ba omo ba ye kolo ba. Na batu ye glis na bango ya kimbangiste. Bango moko ba ye bi makambu na bango a milimo. Boko oka bango tre bien kole ka cuisine ya ni ki chivi. Nazo balanse a suivre. Lima salamu. Lekimbangi se zarati. Kwa yu kwa yasi musala wana, iso senga peut-être azwa maîtrise spirituellement, tu eza spirituel, azwa maîtrise spirituellement, anzo wane normal, so ki
La bandale, la balle.
Sérieux. Vous comprenez?
J'espère bande konanga boyoki message wana ona memela ki bino kaka yango bande konanga esa la passe na mawa to prier pour na baby to prier pour na ndeko na biso a mwasi biso ni tuto za na biso bato masumu to za na BRR mais to be na kama wanzambe ekita to ki ko linga malera mninga te to ki ko lobate na minute o bravo non azui a sali bien non eza maladi maladi e akamba o mesi la kama lembe malembe na ebi ke solution e ko zwama na bakisa telema solution e zwama ka
na ba prière pe nzambe pe asala kakuleka parce que docteur a solo ezaka ka Jésus eh bande kuna ngato associé nzambe na makambu na biso nyonso soki nzambe te eza pasi na mawa to komi wapi to sokende wapi makambo to zomona na communauté na biso na bato a théâtre na biso nzambe kaka akita sala to luka kimia kimia na via sila bisalo kimia na baba kuku nyonso kimia na famili bota mubimba toza na besoin ya paix nous voulons la paix conscience ya moko na moko esala conscience ya moko na moko esala bino moko bozo muna lokola bozo muna te bozo yoka lokola bozo yoka te ona memela ki bino na mukolo alelo yango boyoki j'espère décision mama mama olive oye na kabino oye salisa kabino oye pesa kabino oye bozwa kapaba tute eza kaka mama wana soki boyoki pe mama olive eke sala bien bo changer nos façon na bino comportement na bino caractère na bino bo changer tout eke sala bien eza nango facile te ma avec Jésus nzamba kosunga bino bandeko nanga parce que ya boye eza kapasi to bona biso te apweza Jésus mais nzamba kitaka te nzamba sala kaka na kanala batu mutango eza mama olive ba vwe vwe bandeko nanga ona memela ki bino na mukolo alelo kaka yango soki na lobi mabe bolimbisa soki na lobi bien je sois loué weza kaka message na memeli bino bandeko nanga boye bakandenge nini makambango ezokende ke Dieu vous bénisse à la prochaine bye.